ebandeli moninga Nzambe asala kilola Aiko sala mokili Asali mbisi na mai Aiko sala nzete Asala damu na Eva maman C'était en ce moment Libala et bandaki Nedenie maman C'était en ce moment Libala et bandaki Nedenie Libala moninga ezali puya lolendo te na libala solo batala kabizaleli banga babokilo peto saba semeki na yo perdino zala gentil kisi ya libala e botosie mama perdino zala gentil kisi ya libala e botosie mwasi mosusu yokobala nzoko misomeli wana pono akobebisela yo banzela nyonso nzambe abenga yo yokobandako ya mama. En fait, c'est toute une histoire qui a eu son début depuis qu'on était vraiment des enfants. Donc, tozalaki bana mike makasi ndenge zalaka bana mike bokola na bino et puis voilà. Je l'avais déjà connu avant. Azalaki mwana muke ngapi mwana muke. Et un certain jour, quelque part, namona kaye n'apprécié kaye. Et depuis les jours-là, je commençais à être derrière elle. Ndi to lingana na frère Emmanuel, okumba bila komba dadi. Ça fait 15 ans. Tu as un mariage moko. Tu as un mariage, tu as une même voiture. Tu as un camarade, tu as un mouké. Tu as un mouké, tu as un mouké. Tu as un mariage. Les gens ont fait tant de temps à l'église moko. Tu as un camarade, tu as un camarade. Tu as un partir de 2000 ans. 2001 ntalinga munga ate ndito ndo kutana ba camarade to kutana kitu l'église azongi to kutana ndio la classe etika atina classe ezeka na bimata azongi singa suna nda krabongo ndeka to ndo kutana to lingana. Au début c'était juste une histoire quand nous allons à Cap Vert et après un moment ça va partir. Mais après tout au long de la vie auto vivra na ye makambo ebelo to kutana nango ba ona baba auto kutana nango et réconfortable biso bi réconfortanga et un certain jour je me suis décidé de le promettre que un jour na ko honorer yo na sala onu sizalaka nécessaire pour nous sala pour nous honorer moi aussi. Après on est d'accord parce que à la vie sérieuse, la temps wana avec na basebele ninga linga ke linga wa ka tumba tanto tutanaki ataso ba beti ngapa na biso ndo yo kate na ozonga ka nyosa ndo yo atana zo décider to boya to ba biso boya to ke ako kende ngana ke so to kutani to zonga naka parce que ninga makasi to continue bongo ba tunos ba ko ba taka contre biso ba na raison parce que ba nzima ka tenje to ko mosika to komi lelo eza ba voisin so ba kota makambo so ba mona na nzela ko ba menacer ko ka kotana biso te ko ya te so to ko beta yo ba grand frère na ba na se planete parce que ba ka yo sa na leki na bango ya ndo ya ba sa na leki bango ki na yi tina 2010 na yo ba zuma mona na liboso. Papa a dit, mais même quand c'est un quand on a dit, ok, nous, ok, nous, on va essayer de monter, on va pas mettre la moine à noter. Mais il y a un moine qui est capable, il y a comme ça, parce qu'il y a un mukanda, il faut ça, l'union, au bas de la mairie, il faut ça, l'union, c'est pour, pas l'indice, quand on a fait un pokata au Kimane, mais il y a fait Dieu, avec un Kimate, à ça, l'union, sur une balle à ça, la capacité mukanda, and now il y a un moine, une ça va passer sur moi, la posa. Si comme en 2011, il faut acquitter beaucoup à l'Angola à Porto. Parce que c'est bien, mon bon la c'est un cas après ça il disait comme nous allons à Kiminaï. Donc il peut ça que nous et
moment lokola ezalaki kino te ntango mosusu mosala eza te nazosala te naza na eloko te ntango bazoboya kino te ntango mosusu nga nazala na ye nga mpe nalingi kaka nazala na ye ezo encourage nga nakende koluka de tout coup mpona koka koréussir oyo ezali objectif na nga parce que je ne pense pas que nos papa morote alingaka mwana na ye abala soit voyou soit mutu moko bo oyo akoka ko assurer éviter donc c'est tout à fait normal que nous à l'époque là makambo na nyonso ezala mais eza ba makambo déstabiliser yenga te eza makambo limbisa ina ngonga te eza makambo nde par contre pesa ngande makasi par contre pesa nga susu donc botelemi ya makasi parce que le reso na zane bo donc c'est que la famille va accepter conditions donc va accepter que ngana zalana par rapport à ba conditions na bango ba imposaka à cause de l'obéissance à combien la photo 2011 2013 avec ben sangana yé tout ça en 2017 yango 2014 na botu mo ami balé 2017 yango avant na tout botu mo ami balé fona balo pe akuti mais ça m'a sanyo pas na bino à la tête capable ba mo bal na 2015 à Salinios na libota après si bien 50 pesa 2017 baritine avant année si la fona balo mariage yango to na nzela ti le 17 yango to sa mariage na biso yango histoire nanga pas bolingo na biso 17 ans de pouvoir c'est ça merci. Donc voilà, donc les autres ont longo, tous en aillé, donc ça fait déjà bambou le belé, pour on appelle ça ma détail, donc bambou la vraiment ils ont déjà belé, baebi, si vous cherchez sur la police, on peut se dire on va détailler de plus, mais ce qui est vrai, ça fait vraiment bataille belé dans un aillé longo. Donc je l'aime beaucoup, donc c'est vraiment ma femme à moi. Donc vraiment mon cœur et mon âme. Donc femme créée selon mon image. Donc aza vraiment moi si on zamba qui est là pour nanga, aza moi si on zamba ça là c'est l'image nanga. Donc voilà, je l'aime de tout mon cœur. Donc nalinga ma case. Ngai Gigi étant qui a mis à Dadi et puis a mis sous à Tété. Donc tout ça il y a une histoire vraiment. So na bando lo bangwana aussi ça té mais na mukuse na ko loba il y a des on a vraiment beaucoup pensé passer des bons moments avec eux. Na Angola on a donc famille mubimba ngwana et puis na ko yebisaka na Dadi na Tété babandi le loté. Dadi a yebi Tété il y a longtemps. Je crois que Tété Zaka a 12 ans ou 13 ans si je ne me trompe pas. Bon voilà, les lots Nzamba Sali qui les rêves na bango kokisama. Tika Nzamba Pambola bango na ba na bango bazana, bo bazana pour le moment. Na ba oba koyasima, Nzamba Tchalo boko asangisa bango lisusu et puis ils ont l'exemple lisusu na ba oyo ba doutaki. C'est-à-dire na ba oba kanisa que aventure oyo ko s'arrêter. Mais Nzamba Sali grâce moko et puis continuité les lopé ba oyo pe lisusu bazana ba idée ou bien bazana ba idée moko et cause à lokola ba difficulté na bango par rapport au couple na bango ko peut ko aider bango lobi pe ba surmonter yango afin que lobi ait servi bango lokola exemple ko banda na bango ngala yebi yango malamu donc to bana osala répétition il y a musique depuis kala na pango ba tété moi c'est naé et puis ba répétition tant on bazana ba jeune pe ba jeune bana mike ouais ça a ndimwana surtout que ba répétition ça les savoir mon na Dadi azara place wana que non il y a donc sa place à répétition donc frère Emmanuel azo donc sa place à répétition au moins que non répé avant répé banda ça commence déjà OK bon il y a ma nzambe justement là que non azo donc ça sika au moins répétition pe sili
okomona tikali bato nyonso bakei suka nango orke histoire bien ebimi place wana keno babanda yango mpena bomwana kino lelo en tout cas esengo mingi mpo bato miso oyoka keno babanda basuki na nzela me ya bango babandi bomwana ti lelo oyo dadi aye na poto ye atikali aye kolanda ye lelo epesi oyo epesi plaisir à trop donc epambolami mpe mpa na nzambe baza na bénédiction ndongo bozomona keno bamere bauti mpe na Angola baye pour le mariage oyo rien à dire nzamba pambola bango makasi direct Bobby Le voilà là, le voilà là. T'inquiète, bengi kaka. Au gaspé no crédité. Non mais tout ça na ngani ngi to sambela ni. Non sambela na ngani. Wala ngia mkongo na okota. Ni chozo ngale pensi na okota. Tango bango ba eko lingana po ngana luba pena ba lingana na kati na ndako na ngai. Po ete dadi bazalaka ko sala misiki ko ya ko yemba groupe na bango babanda ya ko sala ba repetition kati na ndako. Po na nga pena na yeba kayete babandela kakuna. Bongo na sepela kate kotala âge dadi ya laki nango. Kotala âge teta ya laki nango. Peto yeba kete bazana no bana. Dadi na na sale loko te. Ye pe baza ko lesa ye. Tete azana no mwana classe. Po na nga na yeba ki yete ekokaki na nutango na bango te. Na zalaki pena ko sepela na yango te. Tikino to ya komona ke komi likambo ya bazemi bon autre meza ki lisusu te to ya ki komona ke sava ba komaki ke to mona ke komaki na tawo ke foka ke to ndima donc babandaki bolingo na bango ngana zomona kaka donc ndabana okasaka ke bazalaki bon leki na kulutu na ndenge ke biso ba mama to yemba kisika moko to sambela kisika moko bana pe basambela kisika moko mukono yo ke teta zara zemi po sala timu na libulu na kuna benta ngaba ko boma ngai na bingala kufi ayebisa ngate loko moko to bana ngate ke mama o monde eza boy allo bana po yebo ka yebi ngai to na zo bane dadi soki oli ko bala tete zelana no sala nanu soko sali simanango obali mwasi tango tokomi le 31 mars na pokwa yo mama nazo voyager lobi le premier on le voyager lobi le premier na mwasi ote mwasi otikala azo tikala boyokani oto yokani ngabi bon temps même singa ngambo donc nazalaki obligé soki nazwi mwa pata na ngai funa kene kotika leta mwana pona nini atikilanga ta utu kwanza tala bakema momone siko ozwilaka awa rien mais soki nazika kwanza nanga bitala mama ngabite funa ketika leta mwana nande pe na Monique alobi en tout cas ngai penza tozo abezo be ngai mama bosala eloko moko te soki ngama ko na tindiri bino tinga basala ka ndenge te mama ko sala eloko moko te tinga mo na pe bino fait vert quand tozo mukanda to bombi tango nzambe apamboli ye abiki mama sikoyo tango ekoki basole na ya na ye papa dikle makamune ne se zari papa dikle ngai ya zo pe ke forme mafuta omonde yeza boye to sala boye mafuta dada lobi boye kaka ndengo na to ye koma ti na consensus biloko sombami mukole koki to sepelaki to bini to Monique en tout cas penza
tokoki makambo yango oyo eza esengo makasi tozobeta lisolo oyo lelo tozobeta yango na Angola te tozobeta yango na kati Europe tozobeta yango na Europe principalement na France na kati ya Rennes esika bango mibale baye kotonga foyer na bango donc esika baye kotonga nil na bango donc izala donc toye kovanda awa po to traiter makambo ya libala oyo lelo donc lelo bazosala nde mariage religieux pe baokende ngo na civil donc bazo souder bolingo na bango bazo continuer toujours kocha ba fondement ya makasi na makambo ezaki lisolo oyo bandaki c'est comme ici aventure mais lelo ekomi oyo eza respecté pa batu nyonso na kasa bakomona déjà avant ngai ba mama balekaki po ba expliquer les deux mamans baza ba mama na biso mama boti tete na mama boti la dadi alors ce que le bavandi longo bazo expliquer ngo pe ko makambo esengo alors ko makambo esengo za makambo kolia komela normalement oyo etikali makambo to lata ba veste to kende ko bina na bandeko bakoya kotala biso po libala eza lisaka bato nyonso na makambo botango kweyaka bato mingi balingaka koya kotia ba commentaire ngai na bandaki pena koloba mingi na dadi na bandaki pena kotomboka na dadi mais na bandaki kotomboka po etaza mwana na ngai na yebaki pasi ya mama na ye po toza kosala na ye longo yango nga na bandaki koloba dadi yo na nosalite soki omekika kosente mwana nga tokoyokana te kotianga kufuza na mama kasi bato asongi botikali la soni po ete toteyi matei na biso lelo oyo epesi biso esengo bino bato asongi mpe botikaka ye eza malamu te bien eza malamu te biso siko lelo oyo tokomi na biso bien yo moto otiaki songi otikali na soni dadi aza leki na ngai oyo na yebi utabo mwana ti tozo kokola idadi na parcours na ye ya vie asepelaka linga tete un jour alingi tete bakomo vive na tete toyebi bolingo kobandango ezalaka pasi koleka moto aotonga ndako po bacompréhension ezalaka makambo ebele ezalaka na kati badiscussion ezalaka na kati mais le deux bamekaki mwa moke koka kozala na maîtrise pe bamétrisaki makambo so ya mike boyebika nde makambo yango ezalaka mwana mwasi na famille na ye mobali mpe na famille na ye oyoka kuna mwa makele nga mpe ezalaki conseiller confidentiel ya petit na nga dadi quelque problème aye vie ndenge nini tala boye te petit okogere yango boye tokokende yango boye eza mpe makambo so mpe dadi wana ya mpe mona po abetinga mpe matolo afentengaki efe na kosala boye na mpo kaka satisfaire mwasi donc eza baparcours ya bolingo ndenge makambo ya bolingo etambolaka ti à un certain moment yai kosala ke dadi asente tete bon lokola ekomaki makambo ya déjà troisième personne azokota na kati ya bolingo yango etikela suku makambo bango mibaleka te ekomi makambo ko makambo bato nyonso dadi yai koexplike ngai moto liboso yai koexplike ke vie tala problème eza boye eza ngai kino vie ndenge eza boye na sente osente réponse nanga mpa na bango nyonso tuko babalekela yebisaka bango kosente te fo bala po ezala honneur mais lokolo sente yeba kobomi mutu te obakisi nde mutu na famille donc cela veut dire faut tovanda totretango bon ezalaki mwa moke ngambwe po ata moto aza na mbongo ebele lisolo ya zemi alingaka koyoka yango te ata moto aza na mbongo ebele ndenge lisolo azalaki na makango aye kobetela lisolo ya zemi alingaka koyoka yango te alors ezalaki mpe de même idem epa dadi ezalaki mwa moke koningisa ye mais maîtrise ezalaki ti totraite yango nzambe apermettre asungi baboti mwana bango esali ke dadi avoyager aye na Europe teta tikali na mwana par après esengaki ke foto sala makambo ndenge basalanga makambo na moto azwi responsabilité ou bien na moto a déshonoré mwana bato esengaki ko foto kone ko honorer mwana mwasi oyo dadi a déshonoraki ndenge makambo esalaka biso bakongo tolobaka libala babala yango pa motu moko te mais aza moto azalaki motu ye moko na makambo ebele oyo esengaki mpo to résoudre nyonso mpo tokende kohonore tete tokoma ye mpe na bapoint wana tobali tete tozwi tete en charge par après ye moko mpe abundi na makasi na ye amemi mwasi na ye baye kovana na poto eloko nga nayebaka malgré bazalaki bana oyo babandaki na ndenge bazalaki kosala tosepelaki te mais tozalaki na bango na ndenge moko mpe ya mabe te na biso bamama toujours toyaki na biso très bien bongo
tokoti na dossier mosusu na phase mosusu nzambe comme ke alaki ke ekokisama mobali akomaki bon moke kodebriller tiki na ye kosente tomona ekokika ke mokande ye baye kolingana libala ye kosalama mobali aye poto mwana botami donc eti lelo oyo tokomi na phase ke libala penza officiel lisusu ya nzambe salama mais premièrement si tokokisaki makambo na biso kuna na Angola bayi kokokisa kopesa nyonso tu oyo esalaka mwana mobali epa tomonaki ete akomi mobali po ete akoki makambo na ye nyonso tu na esengo nyonso tu mpe tokomaki na ndenge moko ya bien pour ke ezalaka ndenge wana bongo lelo oyo nzambe oyo azali malamu apesi bango makoki ou bien makanisi ya kopusa na ete babudisa libala na bango bongo bamoni mpe ke en tout cas bamama bakoki kozanga te marge bapapa baza lisu na bomoi te mais biso bamama toye kopresente libala ya bana na biso toye kosepele longo bisika bango bakolekisela molulu wana nzambe apermettre te biso toya yango nalobaki na ebandelike na kumisi nzambe po akokisi yango ete tokoka kozwa visa tokoka koya na ndenge lelo oyo lobi le 17 juin bazokokisa mokano ya nzambe en tout cas nzambe azwa lokumu nzambe akumisama na oyo asaleli biso ya minene mpe ya kokamwa aza nzambe yango wana nazotombela bango libala kitoko bavanda malamu bazala na boyokani bazala na likanisi moko koyeba posa ya moko pe mususu wana nde libala eyokende liboso yango wana natombela bango libala malamu nzambe apambola bango bakende liboso batala kaka kulusu ya Yesu masiya po ete bapengwa te nzambe abatela bango yango kana zana nana swanisaka toswanaki te me mama yaya ezalaka amandenga alobi boye nga binasala nini so bomanga ikaka po nanaleka bakoloba te mama tolinga yo penzi mama ndenga zo olobi aboye vraiment ntoka soki ngapi ngabi nakoloba eloko moko te nakoloba eloko moko te natala koloba eloko moko te na kombo ya nzambe donc nga naza kotayela kaka nga boko nasina kufi soloko polango na okima oh mama ndenga kuta lobi mama ndenga lobi so pe balako yebisa makambo ngape na yebi te makambo lokuta na lobaka nani oyo ngala bandako yoka donc bon nakibala ngai pete tango makambo pe komi boye donc harmonie ezonga nango bien toza na biso bien to na biso kutukulutu na leki soki likambo ezali toza esika moko tozoli esika moko tozosepela donc namonaka lisusu likambo moko ya mabe te Vraiment, lelo na zope sans zambe merci makasi pour sala biso ngolu asali so grâce que nonga na koka kozala na vraiment dignement donc dans le sens que nous ndenge batu bakaniselaka ndenge batu banda ko penser et salama au contraire par rapport à penser à batu donc lelo tout ça na helongo ça fait vraiment de joie quoi ça fait vraiment de joie et ça là c'est mon makasi quoi tobimba longi bato bandimaki te tokokoma esika toza lelo bato bandimaka te tokokoma letape ya nzambe aza toujours kote na biso toujours tonda otambola tozata nzambe liboso tonda banzambe nzambe ndenge atala liboso akupe na biso lelo yango oyo tokomi esika toza lelo grâce po totoyokaki bato te natala mpe kozanga mbongo ne te poso na natala kozanga mbongo nalinga olinge te soki natala kivoyo nalinga olinge te bayebi ngai ayaki mpona ede
problème ça le qui voit c'est nga funa bimisi na tombole nga na sala yi attends maman tu na sala yi les ça dans les deux grâce non ça baza bien les camions sont vieux senga il faut pour kutana pena moto wa ko soutenir yo moto wa ko aider yo vraiment aza quelqu'un on a yeba vraiment na bomwana mais à servanga vraiment makasi à sunganga tellement trop aidanga vraiment makasi na ba makambo ebele on a ba makambo ebele quand je parle de makambo ebele na toutes les 4 catégories à vie donc na nyonso o esenga muta ko sunga mutu na vie vraiment asunganga. Oui ndeya lobika za mbali moko penga mituna Polisi balongo loko mbali kati naye. Ambali moko aido zala, ambali moko accompagner comme facile to fanda to bana mikazo so na âge moso ya ndemi te meto fanda kwa pesa do fanda ya 4 ans déjà ensemble. To kana so muto ya to musika kota o to binga so nani ote. Amtu mo ata silika comme na suka. Alors reconnaître na sala ki mabe, na sala ki boite limbisanga. Ambali mo fenda ntame da tinda na vinanga. On a évité ce qui est dans le mususu il a mis la ramassance dans des grands villes parce que ambali mo mikiti ça ay be senga pardon ambali mo on a senga une fois ba assemble la kambo to assemble la ka pe ambali on a senga par exemple na senga na ambali ambongo te na senga na ambali to kan ndenta binga ka ambali o pesa nga valeur mwasi ambali o ba te ho mpula za libanto na kata ndao mwasi na nga posa na nga ambali on sorti musala akota akana ndako akina tabas o abima te so tende ni ambal mo na singa yana ba merci la nuance nous sommes habitués juste ici si ça avec Dieu nous ferons toujours les exploits donc voilà quoi merci au revoir. Au revoir. Naebandeli moninga Zambe asala kilola Aiko sala mokili Asali mbisi na mai Aiko sala nzete Asala damu na eva maman, c'était en ce moment